Shalom à tous les saints, que le Seigneur vous bénisse abondamment. Zambé a pambo la biso, tolobi gloire au Seigneur, gloire au Seigneur. Gloire au Seigneur. Zamba pambo la biso, na po kwa lelo. Na moni mama Judith Azawana, que le Seigneur te bénisse. Na bande komsu toza déjà wana. Zambé a pambo la biso, Zamba pambo la biso. Tozo ke ne koupe sans Zambé, merci. Tozo kumi sans Zambé. Nzamba zama lam, apesi biso pema, abumbi biso, abateli biso, yango tozo kendo loba na e merci, na kombo na Yesu. Tolobi merci na kombo na Yesu. Banda koko mi san zambe, banda koupe san zambe merci. Commence à élever ton Dieu. Commence à louer ton Dieu. Banda ko louer nzambe. Banda ko tombola. Banda ko élever. Banda ko adorer. Banda ko adorer. Banda ko adorer. Banda ko élever. Élève ton Dieu. Alloue ton Dieu. Banda ko tombola nzambe. Banda ko élever le Seigneur. Élève ton Dieu. Adore ton Dieu. Le roi de gloire. Le Seigneur des Seigneurs, le Dieu Tout-Puissant, le Créateur, le Restaurateur, le Bananzambe, merci. Bandako le Bananzambe, Bandako Tombola, commence à élever ton Dieu, commence à louer ton Dieu, commence à célébrer ton Dieu, commence à exalter ton Dieu. Dis à ton Dieu merci. Commence à élever. Banda ko tombola. Banda ko élever. Banda ko adorer. Adore ton Dieu. Le roi de gloire. Le Seigneur des Seigneurs. Le Dieu Tout-Puissant. Le Créateur. Le Restaurateur. Et sans âme merci. Banda ko pese merci. Banda ko tombola. Banda ko élever. Banda ko adorer. Adore ton Dieu. Le roi de gloire. Le Seigneur des Seigneurs, le Dieu Tout-Puissant, le Créateur, le Restaurateur, le Bananzambe, merci. Banda Kope Sanzambe, merci. Commence à élever ton Dieu, commence à louer ton Dieu. Allez, Téléma, Banda Kope Sanzambe, merci. Commence à élever ton Dieu. Commence à louer ton Dieu. Télémo Pesanzambe, merci. Télémo adoré. Bandako adoré. Bandako kumisa. Bandako lomananzambe, merci. Zambo ya bongio. Apesio santé. Atelemisio. Apesio kimia. Bandako lomananzambe, merci. Commence à élever ton Dieu. Commence à louer ton Dieu. Alléluia ton Dieu. Alladore ton Dieu. Le roi de gloire. Le Seigneur des Seigneurs. Le Dieu Tout-Puissant. Le Créateur. Le Restaurateur. Le Bananzam de merci. Zambo apesi o pema. Zambo atelemisi. Apesi o kimia. Bandako kumisaye. Bandako netolaye. Bandako yembelaye. Bandako adore. Adore ton Dieu. Le roi de gloire. Le Seigneur des Seigneurs. Le Dieu Tout-Puissant. Le Créateur. Le Restaurateur. Dis à ton Dieu merci. Bandako tombolaye. Bandako élevé. Bandako kumisa. Kumisa nzambe. Zambo apesi o santé. Zambo ya bongo, Zambo ya batelo, apesi yo kimia, banda koto mwole, banda kweleve, commence à louer ton Dieu, alléluia ton Dieu, tele mo pesa nzambe merci, banda ko pese merci, banda koto mwole, banda kweleve, banda ko adore, adore ton Dieu, le roi de gloire, le Seigneur des Seigneurs, le Dieu tout puissant, le Créateur, le Restaurateur, le Bananzambe. Merci. Banda ko pesa nzambe merci. Banda ko tombola. Banda ko élever. Banda ko adorer. Adore ton Dieu. Le roi de gloire. Le Seigneur des Seigneurs. Le Dieu Tout-Puissant. Le Créateur. Le Restaurateur. Dis à ton Dieu merci. Banda ko pesa nzambe merci. Banda ko tombola. Banda ko élever. Banda ko adorer. Adore ton Dieu. Le roi de gloire. Le Seigneur des Seigneur, Zambo ya pesi o pema, Zambo ya pesi o kimia, tele mo pesi merci, tele mo tombola, banda ko tombola, banda ko élevé, banda ko adoré, adore ton Dieu, le roi de gloire, le Seigneur des Seigneurs, le Dieu Tout-Puissant, le Créateur, le
Seigneur restaurateur, dis à ton Dieu merci. Commence à élever ton Dieu. Commence à louer ton Dieu. Banda ko tombola. Banda ko élever. Banda ko adorer. Banda ko adorer. Adore ton Dieu, le roi de gloire, le Seigneur des seigneurs, le Dieu tout puissant, le créateur, le restaurateur. Dis à ton Dieu merci. Banda ko pesanza merci. Banda ko tombola. Banda ko élever. Banda ko adorer. Banda ko adorer. Adore ton Dieu, le roi de gloire, le Seigneur des seigneurs, le Dieu tout puissant. Zambo a péché au péma. Télé mon péché merci. Télé mon kumisaï. Banda ko kumisa. Banda ko netola. Banda ko bana nzambe merci. Lo bana nzambe merci. Tombo la nzambe. Banda ko élever. Commence à louer ton Dieu. Pesa nzambe merci. Lo bana nzambe merci. Zambo ya bombi. Apesi yo santé. A télé mission. Apesi yo kimia na motema. Banda ko pesa nzambe merci. Banda ko élever. Banda ko adorer. Adore ton Dieu. Le roi de gloire. Le Seigneur des seigneurs. Le Dieu tout puissant. Le Créateur. Le restaurateur, Nanya Zalokola, Zambo Apesina Pena, Apesina Santé, Apesina Nyosu, quel est mes potes à la prière, Banda Kwa Doré, commence à élever ton Dieu, commence à louer ton Dieu, alléluia ton Dieu, à l'adore ton Dieu, le roi de gloire, le Seigneur des seigneurs, le Dieu tout puissant, Banda Kwa Netola, Banda Kwa Koumisa, Banda Kwa Pesena, Banda Kwa Tongola, allez tombe la zambe. Allez lave ton Dieu. Commence à élever. Commence à louer. Allez loue ton Dieu. Allez lève ton Dieu. Le roi de gloire. Le Seigneur des seigneurs. Nanya Zalokolaye. Zambe Bolibo. Bolimwa motema nanga. Makasi nanga. Espoir nanga ya libela. Yesu Masia. Oba telinga. Ope sirakina. Teleme singoza. Telema. Banda kokumisa Yesu Masia. Banda kokumisa. Pese merci. Banda ko tombola. Banda ko élever. Banda ko adorer. Adore ton Dieu. Zambo ya bombi. Zambo ya bombi bana na yo. Apesi bango sante. Abombi bango. Banda ko loba na Zambe merci. Banda ko tombola. Banda ko élever. Banda ko adorer. Adore ton Dieu. Le roi de gloire. Le Seigneur des seigneurs. Oh Yesu Masia. Zambe na yo. Yesu Masia. Banda ko tombola ye. Banda ko kumisa nzambe. Banda ko pesa nzambe merci. Banda ko adorer. Commence à élever. Commence à louer. Alléluia ton Dieu. Téléman à gorge. Téléman à adoration. Banda ko adorer. Banda ko adorer. Banda ko netola. Netola nzambe. Pesa nzambe merci. Adore ton Dieu. Le roi de gloire. Le Seigneur des seigneurs. Le Dieu tout puissant. Le créateur, le restaurateur, le bananzambe non merci, tel est mon pesanzambe merci, tel est mon kumisaye, banda ko kumisa, banda ko pesanzambe merci, banda ko élevé, élève ton Dieu, adore ton Dieu, le roi de gloire, le Seigneur des seigneurs, le Dieu tout puissant, le créateur, le restaurateur, le bananzambe non merci, tombolanzambe, banda ko tombolaye, banda ko élevé. Banda ko adorer, adore ton Dieu, le roi de gloire, le Seigneur des seigneurs, le Dieu tout puissant, Nakombona Yesu Masia. Bien aimé, tolobi gloire au Seigneur. Tolobi gloire au Seigneur. Tolobi gloire au Seigneur. Papa Charles, maman Mazenga, maman Mami, maman Nelly, bino batouza na conférence, nzamba pambola bino. Bande ko bosa na YouTube, bon manifester présence na bino. Soko zawana. Comment ta gloire au Seigneur? Comment ta main manifester présence na yo? La qui sa que aux anabis longo, poto bon de l'ensemble, toza la katia intercession, bien aimé. Toza la katia intercession. Moutouna soit dans la katia intercession, okoye komi bombate. Mais la qui sa que aux anab présence nous en la katia intercession, n'a pas quoi le lot. Tozo kende ko sambe la bien aimé, maman ange tozo sambe la nzambe. Tozo sambe la nzambe. Tozo bele la. Ma wana nzambe kitana banda kuna biso. Bien aimé na lingyo sambe la loko na muta li boma. Na lingyo mikoti sa na prieur. Na lingyo luka nzambe. Luka nzambe na yo. Loba na nzambe. Ma wane kota na kati ya nda kuna nga.
ma ne kota na kati ya libala nanga, ma ne kota na via mubali nanga, ma ne kota na bien aimé eza la mubali na zandumba azaya yo akoti kaki ndumba na nzela ya losambo na yo eza la mubali na zo zwa omutu bien aimé soki o telemi o fukami o luki nzambe eza la mwasi na zo compliqué yo bien aimé soko koti na kati ya prieur bien aimé nzamba ko sala tozo bele la mwana nzambe kita na kati ya bandaku na biso mwana nzambe kita mwana nzambe kita nzamba restaurer bandaku na biso na kombo na Yesu Masia to bandiko sambela bien aimé bandaku sambela bandaku sambela bandaku sambela Banda kosambela banda kosambela banda kosambela banda kosambela loba na nzambe loba na nzambe bele me sambela bando sambela bando belela belela mwana nzambe banda kosambela sambela mama loba na nzambe Yesu Masia nzambe na zobelela yo nzambe na zobelelo nzambe na zobelelo Yesu yako limbisanga loba na nzambe limbiso loba na nzambe limbisa loba na nzambe okelanga mawa loba na nzambe kotangelanga masumute bien aimé sambela banda kosambela banda kosambela loba na nzambe Yesu Masia yako limbisanga loba na nzambe limbisanga loba na nzambe limbisanga loba na nzambe okelanga mawa kotangelanga masumute bien aimé sambela banda kosambela banda kosambela banda kosambela banda kosambela banda kosambela banda kosambela loba na nzambe Yesu Masia yako limbisa loba na nzambe limbisa loba na nzambe limbisa bien aimé sambela banda kosambela banda kosambela loba na nzambe Yesu Masia yako limbisa ndako na bien aimé sambela nzambe banda kosambela loba na nzambe loba na nzambe loba na nzambe Yesu Masia yako limbisa bien aimé matin la prière banda kosambela loba na nzambe loba na nzambe loba na nzambe loba na nzambe bien aimé sambela banda kosambela loba na nzambe limbisa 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 bien aimé sambela banda koloba Yesu Masia yako limbisa bana loba na nzambe limbisa bana loba na nzambe limbisa bana loba na nzambe limbisa bien aimé sambela banda kosambela banda kosambela banda kosambela banda kosambela banda kosambela loba na nzambe Yesu Masia yako limbisa loba na nzambe limbisa loba na nzambe limbisa loba na nzambe limbisa loba na nzambe limbisa bien aimé sambela loba nzambe limbisa bana nzambe limbisa ndakuna bien aimé telema na prieur banda kosambela loba na nzambe Yesu Masia yako limbisa ndakuna loba na nzambe limbisa ndakuna loba na nzambe limbisa bana bien aimé sambela kota mozindo banda kosambela banda kosambela loba na nzambe Yesu Masia yako limbisa loba na nzambe limbisa loba na nzambe bien aimé sambela banda koloba Yesu Masia yako limbisa loba na nzambe limbisa loba na nzambe limbisa loba na nzambe limbisa loba na nzambe limbisa bien aimé sambela banda kosambela banda kosambela banda kosambela loba na nzambe Yesu Masia yako limbisa yako limbisa loba na nzambe limbisa loba na nzambe limbisa loba na nzambe na ndako dans le nom puissant de Jésus na kombo na Yesu Masia na kombo na Yesu na kombo na Yesu bien aimé tolobi gloire au Seigneur tolobi gloire au Seigneur bien aimé na lingo kote sa sko esprit à intercession intercession et ngolo ba ke tozo ko bonde la pona ba sije ya batu mushushu et bien aimé osa intercesseur intercesseur osa intercesseur ali boso na pona nda kuna yo osa intercesseur ali boso pona mobali na yo osa intercesseur ali boso pona mwasi na yo osa intercesseur ali boso pona bana na yo pona makambezo le kana kati ya nda kuna yo bien aimé osa intercesseur ali boso yo muto ko intercéder muto ali boso avo benga pasteur yo moko fu banan ko bondela o banan ko bele la nza tant prière à pasteur ekoya écoute yo déjà fungo la porte écoute yo déjà si obongisi mosali na nzambe terrain a bondela po nzamba yoka c'est ça bien aimé tozo kende ko bondela
na 18h à lelo tozo lela pona banda kuna biso ta la problème eza na kati ya ndako na yo ta la problème o etelemela yo na kati ya libala ta la comportement ya mwasi na yo ta la comportement mubali na yo ta ba porte eza bloqué ta la ndenge bana bazo bela bien-aimé tozo kende ko bonde la nzambe tozo bonde la nzambe bien-aimé tozo zwa sije ya mama na biso moko mama oyo auti hôpital baby si ke il faut ba arrêter grossesse parce que moi no azana katia libumu azana malamo te azana trisomnie ce qui na bosani na ndalo ba bêtises te na limi pena siemi sate na limi pena dimne yango te mais na limi to luka nzambe pour la situation ya mama oyo bien-aimé ezaka pasi moi si a memise a komi na 5 mois a komi na 6 mois complication bandi bien-aimé yango tozo kende ko bondela problème oyo ezala kati ya ndaku na yo associé yango na problème ya mama na biso oyo amen associé yango soki za mukano na nzam e salama tozo lela ka mukano na nzam bien-aimé bela pe nzambe pona problème oyo ezala kati ya ndaku na yo problème oyo ezala kati ya ndaku no yonde muto yebi yango oyebi vérité oyebi pona nini soko yebi pona nini te meza kati ya ndaku na yo donc il faut telema na prieur tozo kende kobele la loboko na nzam na bavi na biso pe ya mama na biso oyo na kombo na Yesu asi to bandi ko sambela bien-aimé banda ko sambela banda ko loba na nzam bien-aimé sambela bando sambela loba na nzam loba na nzam Yesu asi sambela banda ko sambela pona ndeko na mwasi loba na nzam Yesu masia yondo lokola kasoni yondo lokola kasoni Yesu yondo botisa Yesu yondo permeta ki mwana akota na kati ya libumu Nzambe yango to epana yo Yesu Masia. Nzambe na yo. Soki eza volonté na yo. Yesu Masia. Nzambe yako kata likambo. Yesu debi koza na possibilité. Yako changé. Nzambe parce que cœur à moi ne zobeta na. Lokola cœur à moi ne zobeta. Nzambe to ebi ke lilo basuka. Eza la kepana yo. Teleme telemo sambe la. Banda po sambe la nzambe. Loba na nzambe. Loba na nzambe. Loba na nzambe. Teleme sambe la. Bando sambe la. Loba na nzambe po nande kona mwasi. Teleme sambe la nzambe. Teleme. Soki yo zwa ki grasi. Yako bota malamu. Meza la ba msusu te. Ba msu ba zo vivre ba komplikasyon. Nakati ya ba bota. Nakati ya ba famina. Nakati ya ba ndaku na bambo. Yesu ma. Nzambe na lola Yesu Masia Yesu Masia Nzambe na lola Yesu telema Yesu telema Yesu telema Yesu telema Yesu telema Teleme telemi sanza Banda ko telemi sanza Loba na nzambe Teleme sambe Banda ko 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 sambe Loba na nzambe Yesu Masia Nzambe na lola Yesu tobele la nani. Yesu tobele la nani. Yesu tobele la nani. Zambe na lola. Zambe na lola. Zambe na lola. Yesu Masia. Yesu telema. Yesu telema. Teleme bela nzamba sa. Loba na nzambe. Yesu Masia. Teleme sambela. Bando sambela. Loba na nzambe. Yesu Masia. Zambe tobele la nani. Zambe toluka. Banda ko sambela. Sambela kona ndekona yo. Loba na nzambe. Yesu yon lo kata ni kambolo. Yesu yon lo kata ni kambolo. Yesu yon lo kata ni kambolo. Teleme sambela. Banda ko sambela. Tozan intercession. Banda ko sambela. Banda ko intercede. Pona viande kona mwasi. Pona viande kona mwasi. Loba na nzamba telema. Loba na nzambe telema. Loba na nzambe telema. Loba na nzambe telema. Eh Yesu Masia. Yesu Masia oza wapi.
Bien aimé sambela nzambe. Banda ko sambela. Banda ko sambela. Banda ko sambela. No bana nzambe. Telema. Yawe tobele lio yawe. Yawe toye ko luka yo. Kolo telemo sala papa na kembo. Yawe sokyo salite mosusu azalite. Yawe sokyo ye ko kango la tenani mosusu yawe. Ezande yo papa. Solution de yo. Esengonde yo. Yondo pesaka. Yawe telemo sala kolo. Yawe telemo intervenir yawe. Pola yikamba. Yes, Masia. Yawe to sengi. Zambe na lola. Yes, Masia. Zambe to bele intervention na yo. Bien aimé, banda ko sambe. Banda ko sambe. No bana nzambe. Oh yes, Masi. Bien aimé, lelo. Tolobi gloire au Seigneur. Tolobi gloire au Seigneur. Bien aimé, yoka. Toza l'intercession. Tozo zwata ya kobonde la nzambe. Tozo zwata ya kobonde la nzambe. Tozo zwata ya kobonde la nzambe. Na osepela, to yemba na onzembo oyo. Tala, ah, toza l'intercession, zala concentré, zwa kwa mokwa malam. To kende kwa invoke nzambe ya mabota. Amen. Nzambo ya kangolaka. Amen. Aza kapable, ya ko deside ne e alingi. Tozo kende kwa invoke nzambe wana. Na yo mouto bota kate. Na yom tu zana ba complication ko bota. Na yom tu zana ba complication li bal. Na yom tu dossier mo anwe kangama. Na yom tu zana mbongo. Na yom tu zana mbongo ti. Tozo ke ne ko yembe la nzambe. Tozo be la nzamba kita. Tozo lo ba na nzamba sala. Tozo lo ba na nzamba telema. Po na situation na yo. Tozo yemba. Telema. Telema ya ya, telema yo sala, telema bangu na langa bangu fasoni. Telema ya, telema ya ya, telema yo sala ya ya, telema bangu na langa bangu fasoni. Telema ya, telema ya ya, telema yo sala ya ya, telema bangu na langa bangu fasoni. Sambe la nzambe. Tozo sambe la nzambe. Bien aimé na minito yo. Soki oko zwa kwe moko sambe lo zwi kwa ko sambe la. Soko ko fuka mon fuka mi. Yo mutu sonye lati yo.
yo muto si on lembi banda banda ko promettre yo libala bien aimé tozo ke ne ko sambela yo muto tambo yo moni ba médecin belé yo muto bazoli ngaba arrêté au grossesse yo muto zolo tabando to amabe yo muto bazo menation na kati ya libala. Yo moutou bazo réclame yo na ba parole. Bazo lobo ko balate. Oko kende li bo sote. Tozo loba na nzamba telema. Tozo loba. Nenga tolobi na nzembo. Tozo loba na nzamba telema po na ba problème na biso. Amen. Ozo loba na nzambe telema po na ba nananga. Ozo loba na nzambe telema po na libalo yo pesinga. Ozo loba na nzambe. Dele men nzembo e zalakande ko lela. Tozo lele pa na nzambe. Telema. Telema ya ya, telema yo sala ya ya. Telema bangu na langa bangu fasoni. Telema ya zamba kaba telema yo sala ya ya. Telema bangu na langa bangu fasoni. Telema ya zamba sangin telema yo sala ya ya. Telema bangu na langa bangu fasoni. Allez, banda côté le misanzambi. Banda côté le misanzambi. Banda côté sambela. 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 Loba na nzambi. Loba na nzambi telema. Bien aimé tel misanzambi. Banda côté le misanzambi. Banda côté sambela. Loba na nzambi. Bakuna nanga. Bakuna fashion. Banda côté sambela. Banda côté le misanzambi. Banda potele misanzambi banda potele misanzambi banda koloba na nzambi yesu masia nzambe na lola nazo televiso yesu ya kotele dele me loba na nzambi kona situation na yo dele me sambi banda kosambi banda kosambi banda kosambi dele me loba na nzambi telema loba na nzambi telema dele me tele misanzambi banda potele misanzambi banda potele misanzambi. Banda kote mi sanzambi. Banda kolo mananzambi. Yesu masie. Zambe la lola. Yesu ya kote. Loba na nzambe telema. Loba na nzambe telema. Loba na nzambe telema. Loba na nzambe telema. Tadi sanzambi. Na komi na suka. Loba na nzambi. Tama soni nenge latina. Zambe tala nenge. Nazo lala na soni. Nazo bima na soni. Nazo tambo la na soni. Yeso zawapi. Bien aimé, loba na nzambe tele. Loba na nzambe tele. Loba na nzambe tele. Loba na nzambe tele. Banda ko sambela. Kota mozindo na bana na yo. Bien aimé, loba na nzambe tele. Loba na nzambe tele. Loba na nzambe. Tande bakuna basangelela. Tande bazomonela. Tande bakangi makambo na nga. Tande babloke dossier na nga. Bien aimé, zala dossier na libala. Eza la dosya mukanda. Eza la dosya kokota. Bien aimé loba na nzambi. Nzambe telema. Telemi sanzambi. Telemi sanzambi. Banda kote le misanzambi. Banda kote le misanzambi. Banda kote le misanzambi. Banda kolo ba na nzambe telema. Loba na nzambi. Bien aimé sambela. Banda ko sambela. Banda ko sambela. Loba na nzambi. Loba na nzambi. Loba na nzambi. Bien aimé sambela. Loba na nzambe, tele mi sanzambe, tele mi sambela, banda koloba na nzambe, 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 banda koloba na nzambe. Yesu masia, nzambe na lola, nzamba bikamu, nzamba bikamu, nzamba bikamu, nzamba bikamu, nzamba bikamu, oza wapi, tozo bele, tozo luko, tozo bele, telemese, telemisa nzambe na nisuitera yu, banda ko telemisa nzambe, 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 banda ko telemisa nzambe. Banda koloba na nzambe tele. Banda koloba na nzambe. Loba na nzambe. Yesu masia. Yesu ya kotele. Yesu ya kotele. Loba na nzambe tele. Loba na nzambe tele. Loba na nzambe tele. Loba na nzambe tele. Loba na nzambe.
Dans le nom puissant de Jésus. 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 Oh Jésus Massia. Bien aimé. Tolobi gloire au Seigneur. Tolobi gloire au Seigneur. Tolobi gloire au Seigneur. Tozo kende ko sambela. Bien aimé, tozo kende ko proclamer victoire. Nabakati yabanda kunabiso. Liboso porte na yo. Bien aimé, si la kati ya cuisine, si la toilette na yo, ozolo bananzambe na zoti ya victoire na kati ya ndaku nanga. Kote nyo se chèque ezala ki na ndaku elongwa. Kote nyo se chèque ezala ki na via mubali nange longwa. Kote nyo se chèque ezala ki na via mwasi nange longwa. Bien aimé, kote nyo se chèque ezala ki na via bana na yo elongwa. Tozo sambe la, tozo ti ya victoire na kati ya bandaku na biso. Na biloko to sale laka. Na biloko bala mibali na biso baliaka. Na kombo na Yesu Masia. Tomandi ko sambela. Banda ko sambela bien. Banda ko sambela. Banda ko tia victoire. Banda ko sambela. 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 Banda ko tia victoire dans le nom puissant de Jésus. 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 Bien aimé, tolobi gloire au Seigneur. Bien aimé, tolobi gloire au Seigneur. Si ko tozo mata. Tozo kende ko sa la prière autorité na banda kuna biso. Tozo benga na présence nyo sur la malédiction. Malédiction ko ya na maladie. Malédiction qu'on y a là-bas problème. Malédiction qu'on y a là-bas mari de nuit. Aussi mon là-bas mari de nuit. Or qu'il a si on est à la malédiction mon côté. Pour bébé c'est le bal. Et bébé c'est le libal. Et quand on a la chance. Et quand on zila na yo y a bonheur. Malédiction quand on a zila y a bonheur. Malédiction quand on a la chance. Ma femme de nuit au monaka. Ma mari de nuit au monaka. Ma comme mélo trouble na kati ya libal. Bako, bien aimé, bako ki ko longo la mbali na yo, posa na yo. Posa ya ko fanda na mwasi nanga. Posa ya ko bimana mwasi nanga. Ba esprit o monaka oyo, ba femme de mi, ba mari de mi. Eza ba esprit o ba tinde la kape batu. Bako ki ko tia yo yango, bako ki ko tinde la yo yango. Mission na ye ezali, po bo kenda kana ye nandenga mo limo, pe na mousuni abebi sila ibala na yo. Bo kenene andenga molimo na musuni abebi sanzo to na yo. Bien ene yango tozo telema. Tozo kende ko bengana. Tozo kende ko bimisa. Na kati ya banda kuna biso. Presence nyonso. Ya malediksyon. Oeza. Oezo loba. Oezo genye. Oezo tambola. Na kati ya banda kuna biso. Na kombo na Yesu Masia. To bandi ko sambela. Banda ko sambela bien ene. Banda ko sambela. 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 Puissance nyonso. Ya kindo. Puissance nyonso ya magi. Bien ene telema. Bando sambe, bando sambe, bien le mettre, bando ko chasse, bando ko chasse, bando ko chasse, présence nyonso, présence satanique nyonso, présence démoniaque nyonso, et bien le mettre les mains, bando ko sambe, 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 bando ko sambe. Banda ko sambela, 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 loba na nzambe, loba na nzambe, bien-aimé sambela, bando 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 sambela,
bando sambela, bando sambela, telema, telema, banda po sambela, banda po chasse, présence nyonso ya malédiction, ya malédiction, na kati ya banzoto. Quelle est sambela, banda po sambela, banda po sambela, banda po chasse. Telema na kati ya ndapuna, banda po chasse, présence nyonso ya maladie. Il y a des blocages, il y a pourquoi que là, télémet, télémet, bando sambela, bando sambela, bando bébis. Dans le nom puissant de Jésus, dans le nom puissant de Jésus, dans le nom puissant de Jésus, banda po sambela, banda po chasse, banda po chasse, banda po chasse, puissance nyonso, il y a qui donne, puissance nyonso, il y a magie, puissance nyonso, il y a Satan, puissance nyonso, Ezaya diable, bien aimé Téléma, banda po sambela, banda po chasse, malédiction nyonso, blocage nyonso, nakati abanzo. Dans le nom puissant de Jésus, na kombo na esmasia. Bien aimé Yoka. Dans ce monde, un phénomène oyo bizarre, Nicolo. Batu bazo lotaka, tolobi gloire au Seigneur. Batu bazo lotaka, ba femme de nuit. Batu bazo lotaka, mi bali aboutou. Bazo lotaka, basi aboutou. Le lot plus ou moins trois sœurs. Deux sœurs, ma benginga. Ba yeb singa ba noto ba loti ya ba femme de nuit. Et puis ba yeb singa ba onyos wa lobi ba zolo ta ba ex. Ba zolo ta ba ex. Bien aimé, Nathalie dendo to oyo. Sœur oya yeb singa. Sœur mousoua yeb singa na pokwa. Bien aimé, ba noto na bango identique. Ba noto na bango identique. Na makambo ezo sama na ndoto. Na o ezo sama na ndoto. Yandekoyo. Bien aimé na moni ndoto wana. Pare. Yango na zo sepela. Bandeko kote baza. Yon to lota bandoto amabe. Zwa kaka huile d'olive. Zwa huile d'olive to sambe la pona yo. Tozo zwa huile d'olive. Biso nyonso tozo zwa huile d'olive na biso. Tozo kende ko pakola na bilongi na biso. Tozo pakola na bilongi na biso, bien aimé. Pakola ne longi na yo. Tozo kende ko détruire. Kontra nyonso zala ki nango kala. Ezala ki pe msou li balate. Bien aimé, ezala ki connaissance. Ezala ki pe ki chérité. Ezala ki chérité, bien aimé. Ezala ki kande connaissance, boye banaki. Tozo kende ko détruire. Force nyonso. Oh yo yaba femme de nuit. Oh yo yaba mari de nuit. Oh ezo dérangé biso. Bien aimé, même yo. Moutou. Omi simba kananzo tonayo. O salaka ba pratika mabe. O zala melimo mabe. Pakola mafuta to bonde la pona yo. Mi bali bazo ya po balote po yo salaka makambuana. Yangwana moni porte na yo e kangami. Ozo vivre la souya malédiction. Bien aimé, parce que ça la ka makambouana. Nzamba interdire biso to sala makambouana. Tozo kende ko bebi sa mi sala nyonso ya Satan. Puissance nyonso. Ya kintoki. Ya ba femme de nuit. Ya ba mari de nuit. Bien aimé, la solo ba pebe na moutou moko. Yo mouto solo la ka na ba ex. Ex yanin. Asa pou ex na yo te. Ex na yo dengeni. A balaka yo te yo keno benga ye ex ponani. Ba benga ka ex président zala ki président. O ana ya balayo te yo keno benga ex ponani yo ko benga. O pese ye pa valev kono ponani. Bien aimé, yo mouto solo la kana bato bo ye balaka na ba vokala. Ye ba ke ozo tika kontra wane zala ya mwano moni. Mi limo ma be zo tele me zo konta partir a kontra wana yo zo zongisa. To zo kende ko kata yango na moto na zame. Na mupanga na nzambe. Na kombo na Yesu Masia.
Tu vas dire qu'on la bien-aimée dans le Seigneur. Banda pour sembler. Banda pour sembler. Banda pour sembler. Banda pour sembler. Bien-aimée Téléma. Bien-aimée Téléma. Banda pour sembler. Banda pour sembler. Puissant Seigneur. Yakin. Oh Yaba famille. Oh Yaba mari de lui. Oh Yaba mari de lui. Zambé dans l'eau. Zambé dans l'eau. Yes, moi aussi. Nazo Kata. Banda pour Kata. Banda pour Kata. Kata contra. Kata contra. Téléma bien-aimée. Banda pour Kata. Banda pour Kata. Banda pour Kata. Banda pour Sambé. Bien-aimé Sambé. Banda pour Sambé. Banda pour Sambé. Yom Tozolo Tabando. Bien-aimé Téléma. Banda pour Sambé. Banda pour Kata. Banda pour Kata. Banda pour Kata. Banda pour Kata. Kata ma relation. Téléma bien-aimé. Sambé la Zambé. Banda pour Sambé. Banda pour Sambé. Banda pour Kata. Banda pour Kata. Ezo zangi sakimia na kati ya libala na yo. Ezo zangi sakimia. Na couple na yo. Bien aimé Téléma banda pour Kata. Banda pour Boya. Banda pour Boya. Banda pour Kata. Soke zamu bali na yo. Azala ba mari de lui. Azala ba femme de lui. Bien aimé. Banda pour Kata. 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 Téléma. Banda Kokata, Banda Kokata, Banda Kokata, Banda Kokata, Banda Kokata, Banda Kokata, Bakomisa yo pede, pede a boutou, Bakomisa yo pede a boutou, bien mettez-le, Banda Kokata, Banda Kokata, Yakilezi bien a boutou, Banda Kosambela, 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 Banda Kokata, Yesu Masiya, Yo Muto Monaka, Mubali Azo Lando Za Mubali, O Monaka, Mwasi Azo Lando Za Mwasi, Na Boutou, Téléma Téléma, Banda Kosambela, Banda Kokata, Kata Semansua, Boya Yamu, Na Kati Yandaku, Téléma Téléma, Banda Kosambela, Banda Kotiango Moutou, Banda Kotiango Moutou, Banda Kotiango Moutou, dans le nom puissant de Jésus. Bien-aimé, ton lobby, gloire au Seigneur. Gloire au Seigneur. Bien-aimé, Yoka. Lélo, qui pède à boutou et commis. Qui les y bien à boutou et commis, bien-aimé. Ozo mon amouasi. Azo mon amouasi à Zolandaye. Ozo mon amoubali. Azo mon amoubali à Zolandaye. Qui pède à boutou. Qui les y bien à boutou. Tozo télémila yango. Il y a des fois ozo lota ndeko na yo. Ozo lota cousine na yo. Yo mokoza boza ba cousine. Ozo lota e. Ozo lota cousin na yo. Boza ba cousin. Bien aimé tozo ke ndeko brise. Forme ya malédiction wana. Eza dangereuse. Forme ya malédiction wana. Eza malédiction akoti kate. Ki pede. Inceste a boutou. Bien aimé na kindo ki a boutou. Wana eza o ebebisaka. Eko bebisa vina yo. Eko bebisa bana na yo. Eko memelo malediksyon. Pepe moko eko ya e fulio benediksyon na yo ekei. Tozo Téléma. Tozo keneko kondane yango. Soke zabi loko. Eana batumsuba banda ko sala yango kala. Banda bo mwana na ye. Banda yiko sala yiba touchman. Banda bo mwana na ye. Ba sala yiba pratiki mongo amabe. Akola na ndaku oyo. Ba kouzien. Ba sala kama kambwana. Ba frère. Ba sala kama kambwana. Bien aimé, je me souviens. Nazana deux personnes. Bana mnangami bale. Moko. Kouzien na ye. A viola kaye. Mwa nana se retrouva na maladi mongo amabe na kota na komote. E zana mousousou li sousou. Même ma. Non konaye, aluka kaye na makam, al se retrouva na maladi moko amabe. Pona talisa yo gravite ali kambouana. Yo komona yango na boutou, Téléma, eme makaba maladi, eme makaba blocage, eza malédiction, eza malédiction, tozo kende ko Téléma. Bien aimé na pesimi no exemple eza concret. Mwa na wana tona zo sale kirdam, a ebi singala bi papa. Si le nom natikala ke lo mona mutema nangai cousin nangawa na tala makamba sala kangai boy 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 mwana wana se retrouva
na mboka oya Europe na maladi moko menzamba sala e grâce à bala abota oyo pe mususu a se retrouvé na maladi moko nzamba sala e quand même grâce à le loi ba aboti maintenant na balité tozo kende ko toko kata bali en swana bali wana ya bandoto ababe ya kolota batata mwasi ya kolota ba mama leki ya kolota ba papa leki ya kosala ba rapport sexuel ya kobima ya ba acte sexuel ya ba acte abomination dans le nom puissant de Jésus to telemi to bani ko bebi sa na kongo na Yesu mwasi banda ko sambi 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 banda Banda kosambela, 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 banda Banda ko bimisa e koma ki de banda ko bimisa na yeba kite bien me bimisa na zo mettre en voie la porte bien me bimisa son de Jésus banda ko bimisa na ngala zo lo banda ko bimisa banda ko bimisa banda ko bimisa non telema banda te telema na butu benga na malédiction na zo benga na malédiction na e bima na zo benga na malédiction na e bima e bima etika e bima etika e bima e bima e bima dans le nom puissant de Jésus, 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 na kombo na Yesu Masia, na kombo na Yesu Masia, banda koboya, banda koboya malédiction na kati ya ndako na banda koboya malédiction na kati ya ndako na banda koboya na libana na telema banda koboya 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 boya malédiction boya yango boya yango na kombo na Yesu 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 dans le nom de Jésus-Christ. Bien-aimé, tozo ke no bonde la. Tolo bi gloire au Seigneur. Gloire au Seigneur. Tozo ke ne ko bonde la pour la mwana biso moko azana mboka moko na Europe. Bien-aimé mwana oyo azo mitungisa mama kasi na libala na ye. Azo mona biloko ezo bujaka na ndako na ye. Azo mona makambo ezo sama eza bizarre na kati ya ndako na ye. Azo lota bandoto ya mabe. Azo lota bandoto mibali ya butu. Mibali o bazalaka na ekala. Bien aimé tozo kende kote le mako soutenir leki na biso. Mwana na biso. Ya mwasi. Na kati ya libala na ye. Tozo kende ko brise force nyonso ya malédiction. Tozo brise force nyonso ya malédiction. Na vie ya sier oyo. Tozo chasse yango. Ye moko pazala biso longo. Tozo telema. Tozo chasse. Oyo nyonso ya mabe. Oyo balona ki. O batia ki. Na vie na ye. Azanga iko yeba. Na kombo na Yesu Masia. Tobandi ko sambela. Banda ko sambela bien aimé. Banda ko sambela. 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 Yesu Masia. Nzambe na lola. Ndeko na biso azo tumbisama. Oyo azo mona. Ba problème na kati ya ndako na ye. Nzambe na telemi. Na bandi ko chasser. Esprit Oezo tumante ndakuna yi. Oezo tumante libala yi.
Dans le nom puissant de Jésus.
pourquoi lelo na maboko na omo santo ya ozala na biso na kombo na Yesu Masia. Amen. Amen. Amen, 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 amen. Nzambe apambo la biso bande kwa conférence, nzambe apambo la bino tokutani lobi na kombo na Yesu. Amen. Bien-aimé, que le Seigneur te bénisse abondamment. Nzamba pambola yo, to si si intercession na biso, to koutani na 21h30, heure ya Paris. So koza na sije, ko ezita kate, tinda ka sije na yo. Ko ze la teke to se rappelera na sije na yo, te tinda sije to rubonde la. Nzamba mona yo koto zali, nzamba pambola yo, na kombo na Yesu Masia.